Dans le journal télévisé le collé il y a Congo. Tofungoli isango na biso mukolo malelo na maponami maye makosale mana sans azoma ibale mingi peza le 20 décembre wapi a candidat bazali kotambula bipayi na bipayi pona kokende kosenga na bayimboka ete bako kokopona to pe ko voter bango pona yango mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi dit-il au motata mukozi kolo Congo démocratique pelle sur son candidat numéro 20 na maponami maye makosalema na sanza ya zoma ibale azwami mukolo malelo na enguma manda kamingi peza na etuka ya Equateur eleka kiboni boni tola na bolego sako mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi dit-il lombo tata mukonze kolo Congo démocratique lisusu candidat na mapona mimaye makosalema na sanza ya zoma ibale na mubu oyotozela ngola kolandisama na manaka ya commission électorale nationale ye akitaki mukolo maposo na enguma mbadaka mingi penza na etuka ya Equateur pona kosolola na bayimboka ete bakwa kopesa pona manda ya mibale na tina ya kokoba musala oyo autai kosala na manda oyo eleki Bosimba ete mwana mboka Tshisekedi ditilombo ayamba maki lokola Jésus Christ tango akotaki na Jérusalem. Na boye bana ya engumba mbanda kabatondi samaki na esengo komona mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi ditilombo numéro 20 na maponami oyo ekosalema. Na boye ya azwaki maloba ya koyebisa na bango ete esengeli bapesa ye manda na tina kokoba musala kitoko oyo asalaki na premier manda. Telemaki pe apeta ki peza lokole liboso ya bana ya engumba mbandaka maso mabandaki na kimya pe masuka ki na kimya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tozonga na kati ya engumba mokonzi Kinshasa pona kobisa na bino ete boko na lingomba ya politique ebengami parti du peuple pour le progrès du Congo PPBC na boku seba sengina vice-premier ministre, ministre intérieur, mwana mboka, Peter Kazadi, ame koka kosong, sila bango, lingoma la bango, politique, eye, ezwami bongo, na maboko ya maître José Kadima, tumbato, landa bola ibo asango, na Laetitia Basingu. Eba na utokala, epa ya bato, bansote, lingoma politiki, ebengami, parti du peuple pour le progrès du Congo, PPPC, obokuse, yango ezali, solon, penza, lingoma politiki, yankondo, Stephen Dita Dindita, Kiaku, kasi ya kokamwa, na moi mwalelo, lingoma liyango, ezali lisusu, ongambo, ya bangote, mpesika, ekomi, ongambo, ya maître, José Ntumba, Kadima, mpe yango, ebimi, mpolele, omiso, mia bato, banso, na sango ya lokasa, tope, journal officiel, Uto sanza ya sambo ya mubu mweto zali na yango Talatinda mokambi molandi Yalingomba li na mwana mboka David Mbambi Nzita Mpe mokondi molandi Mwana mboka Suzanne Mbemba Elongo moko na baili ngomba li apango Bazaliko senga na mundele mboka Koya kokata penza li kamboli yango na bosembo Pambate uto kala na journal officiel Nkombo yalingomba li apango Ebi makase na nkombo ya kondo Nzita Dindita Utomobu 1990 kino 2018 kasi ya kokamwa kokoma na mobu moye ebimili susu na kombo ya bangote ekominde na kombo ya maître José Ntumba Kadima kokamwa Njoka nde mpona ye mwana mboka David Mbambi Nzita bango bazali na mikanda miso mie mizali kotali sa ya solote lingomba liye ya PPPC ezali ya bango peli susu seni bambala mingi akotinde la kabango lokasa ya mbela tope invitation na kombo ya bango moko kolandisa maya kombo ya mokili lingomba politiki liye mkondo Stephen Nzita Dindita kiaku tika tokundolo la bino ete mikolo mileki mundele mboka Elongo na bilo ya ye babengisaki maître José Ntumba Kadima pona koyana mikanda miso mimekotalisa ete lingomba liye ya parti du peuple pour les progrès du Congo ezali penza ya ye kasi maître azangaki moyano akopesa pe ayano laki na mbela wana te maso mana ezali kotalisa ya solo penza te azali na mokanda te pe lingomba politiki ya PPPC ezali ya ye te talatina mbela ebwakami epa ya mondele mboka Nicolas Kazadi kolandela likamboli ye makoki maye mazongela mpenza bango moko baeli ngomba liye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokokoba basango na biso ya pokwa lelo na kozongisa la bino ba msango oyo tope maye tolakisa kibino na poso oyo toyitai kozala na yango Kikato ipsa na bino ete mukolo alomingo leka kezali mukolo oyo kolandisama na manaka ya
Commission électorale nationale indépendante CENI était appelée sans zéla na ba candidat ba kende et pa ya ba imboka kosenga kosenga makoki et ba kokopona bango to kotida bango bisika ba ibazwami ba candidat ba ibazwami ba candidat pona yango mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi di Tshilomboye afungula ki campagne na ye awa nakati nguma mokonzi Kinshasa mingi penza na libanda ya masano ya demartir eleka kiboni boni Olivier Longongo apeti lokole. Mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi afungola ki misala ya bondongwani ya komisanjola mpo ya maponomi mazaliko ya mokolo malobilo leki ya zomina libwa sanza ya zomina moko mbumu ito zalina yango utolibanda ya masanu ya martir epa wapi ya senga kina bana banso ba ekolo ba ibatonda ki mekempo ya kulanda malobama ye aloba kina bango ete balanda taso kumokete balisukulu ya lukutali ye liko sale mamikolomi ye epa ya bato ba ibazali ko luka ko kamata bibunga oile ko e ya maponomi miki penza beta ki sete e pa ya bana mboka ko tala malamu misala moto asalaka eleko azalaki ko kamba kasi balanda bongo maloba mabango te zambi maloba ya buku ya nzambe na mukanda ya emoniseli eloba ete na tango ya suka basakoli ya lokuta bakozala meke kasi bolanda bango te zambi bazali ya nzambe te o maloba maye mukwa ntombolo Fati Beton akubaki lisusu na koloba ete ba Yudasi bakoya okoyoka bango bakoloba na kotongela bino boye to pe boye lokuta bolanda bango te bakosala yango te nzoka nde na kati na bango ezali na basusu baye bazwaka libaku ya kokamba ekolo Congo Démocratique to pe bazalaki ote ya mbula matari kasi batikala kotonga po ya bana mboka ata nzela l'hôpital to pe ete lote o maloba mabango okoyoka bakoloba ete na kokomisa bino bato ya bozwi na kolongola bino na popola nyonso mana ezali bazali koluka lolenge ya kokamata mboka na biso mpe kokende koteka yango ongambo ya bapaya so ngambo ya libanda ya masano ya martir Félix Antoine Tshisekedi atalisaki na koloba boye eleko eya bosanjoli akotambola bongo ote yekolo Congo Démocratique mobimba mpona kosolola elongo moko na bana mboka pe akotalisa na bango ntina ya etumba eye bazali kobunda elobeli ya lokola Congo ekitaki na balabala nguma mokonzi Kinshasa mpona kozwa makanisi ya baimboka na boye baimboka bapesaki makanisi na bango na koyoka bakandida bazali kowela ebonga ya kokamba ekolo Congo Démocratique na mibu mitano ezali koya yoka baimboka ndenge bapesaki makanisi na ntina maloba maye bazali koyoka na boko bakandida président de la République tolanda uta mokolo ya lomingo eleki bakambi ya Commission électorale nationale indépendante CENI basalaki kopesa nzela na tina ete campagne électorale kwa kobanda na kati ekolo Congo Démocratique mobimba wapi kobanda bayeba te kombo ya kowela ibonga kokamba ekolo Congo Démocratique koleka na badepute nationaux pe provinciaux bazali kosolola na bayimboka na tina kosenga manda ete batinda bango na palais du peuple to na esika ye pe achaki kombo na boye elobeli ya lokola Congo ekita mokoma lelo na balabale nguma mokonzi Kinshasa mpona kotuna bayimboka na lisikulu oyo bakandida bayi bazali kowela ebonga kokamba ekolo Congo Démocratique soki bazali koyoka yango boni boni yoka ndenge babetaki lokole mpona koloba po ye na tomoni bakandida bango nyonso tu batie batie to vote bango alors ke mutu na mutu oyo azoya azosala eloko te mpona biso bakongolais toyebi ke tozokena vote le 20 tokopona mais eloko biso tolingi bakongolais balingi premièrement nao ya liboso nano kimia nano ezala nano permanent na kati ya mboka parce que Congo na biso tozalaka na kimia te pandaki tozoloba boye kitumba mosuwa na este bato bazokufa eloko ya liboso tolingi Congo ezala na kimia na ba 26 province kimia ekota nano epuis ya mibale ifo bakonzi ya mboka oyo akoleka ayeba kotala likambo ebengami sociale ya peuple c'est ça. Parce que pendant que bango bazobunda peuple zomona passe bazo kumbale bazobunda matiti zomona passe tolingi batela biso likambo etali social ya peuple nalandaki parmi bakandida présidentiel moko na moko le basambo batela bakampagne na bango ouais
na sepela ke loko président Félix Tshisekedi biso alors bagina bomoko to sunga mboka na biso na bokasi to kosala makamne na Congo et faire semer sa bongo biso peuple to zela kaka changement biso ezala bien to lingi mingi et loko sansi la biso bandi wana este bazonyo kwamba tous les informations vraies et bitume est ou non auto zela ki to ebake na est qui me coûte na est to zo mené na est zo longa mais na osenga na président Félix to na Fayoum to na Moïse bien bazosan sa biloko moko et loko bango ba olinga moninga sala président pouvoir est ce que bango vraiment recevoir loko wana loko le ya Congo dakisa ya mbongwana. Toko baba sanga biso ya poko lelo pona ko bisana bino ete monseigneur Donatien Chole wazali bongo mukambi molandi tope secrétaire général ya conférence épiscopale nationale du Congo azala ki liboso ya basango nini asolwa ki na bapanzi sango tolanda na mwa mikolo mitika lipo ete mapono masale manakati ekolo Congo démocratique boye bate mukambi molandi ya conférence nationale épiscopale du Congo sanko na bokuse azala ki mokolo moya mercredi 22 novembre 2023 liboso ya bapandi sango pona kotali sa bosenga bwa bango liboso ya bana mboka banso bapona milokola ba candidat na biteni biso pambate na nzela ya campagne électorale nde bana mboka tope ba électeur baluka kakoye ba soki bato ba baponaka bango lokola balobela ngambo ya parlement soki ba yanol na bosenga bwa bango tote pona yango boye bate liboso ya bapandi sango secrétaire général ya Senko asengi na bana mboka koboya na motema moko ba candidat ba bazwi ba suppléance okati ya mabota mabango koboya bana mboka ba ye ba ko postuler na ba niveau nyoso koboya likambo ya kopona bikolo tope ko inisa bandeko basusu koboya koteka kibomoto likolo ya mbongo epa esusu bosimbate mokambi molandi ya Senko atalisite na tango ya maponomi moto nyoso asengeli kozala na makoki ya kopona moto oyo motema etindi ye kasi koponisa bango bakandida na makasi te kozala na babilo de vote kino bakobimisa ba resultat ya bato banso bayanolaki na maponomi nzoka ndepo na bakambi ya commission électorale nationale indépendante seni na bokuse mokambi molandi ya Senko asengite makambo manso mazala pole tope transparence e ingela na tango ya maponomi pe makambo ndenge na ndenge pwete maponomi mema kosale mamo bumoye maleka na ndenge ya kimya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na basango mususu bosimba ete mwana mboka alonga boni oya zali bongo commissaire général ya la police ye asolola ki na bapolusu nini asolola ki na bango dedi mujinga abeti lokole commissaire général ya bapolusu alonga boni asolola ki lobilo leki na bapolusu yengoma mokonzi Kinshasa wape pai mokamba bapolusu asolola ki na bapolusu yengoma mokonzi Kinshasa na tina mosala moye bakosala mikolo miyene kolo Congo démocratique ndakisa likambo etali mapono mito pe propagande pe kolenge ya manteke ya suka ya mobu alonga boni ya solaki na bapolusu yengoma mokonzi Kinshasa na tina kotalisa bango te basala mosala mwa bango na lolenge longo bani na kobatela bato pe biloko bya bango pe alakisaki mituka miye bapolusu yengoma mokonzi Kinshasa bakoyeba kosala mosala mikolo miye masomana ezali po ete kimya ezala mikolo miye tozali na yango ya maponomi pe banteke ya ndenge na ndenge ya suka ya mobu. Masolo Maye, commissaire général ya bapulusu azalaki na yango ya bapulusu yengoma mokonzi Kinshasa ebandaki pe esukaki na kimya nyonso ezali po ete kimya ya solo eyingi na ekolo Congo démocratique pe nengumba mokonzi Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Lobi loleki molongo mobimba bakondolaki yango mokolo ya Biblia tope journal international journée internationale de la Bible pone yango elobela lokola Congo to wakoleksa mukolango koleka lokola mai na mukonga libatate na boye tupusana ki pemeni ya mwana mboka Kasim Kilosho wazali bongo moka wanganga mayele tala tina apesa ki makanisi na tina makomi masante tope mai makomami na kati ya Biblia azala ki bongo lisusu na elobela dedi mushika mo
Molongo mwa kundo yi moko mwa lelo mokolo ya kolobe ya Biblia. Talati na bapandi sango ya juna TFZ okole ya Kongo. Batika ki mokolo ya ngokole kale kola main na moko mwa li batate. Wapepai bapandi sango bakenda ki pala nkosura mwa na mboka simi kilosho kabale. Na tina koyeba boke sa nini sanye ba Biblia. Lokola lui segon pe Thompson pe bongo na bongo. Na motu na mona. Mwana mboka simi kilosho alimbo la kibiso na kotali sa ete MB na Bukavu pe en face insusel fajire Profesor simi kilosho totonjo botondi na ndengo swaki na yosomu kwa mwalilo tokuta nimba la sima toyamba ki profesor simi kilosho kabale tosore ni makambo itali societe vema epi to banda tujuka kwa kosoa na yepo na kwa ede mingi basi na mibali itibaba kwa keliboso development RDC kwa uta na basi na mibali Eza la bilenge, eza ba papa na ba mama, ba ngondi ba osala lobby Congo na biso, eko made. Tosi kisa sangwa biso ya poko alelo na sangwa esengo, oyo.